Internet, naza na mwana ya musicien ya Wazekwa oyo abukanaki na Stade de Martyr. Totuna ye nano maladi ya papa na ye ebandaki ndenge nini. Yaya, bonjour. Bonjour. Yebisa biso nano maladi ya papa ebandaki ndenge nini. Papa autaki na stade, aya sentir bien te. Bando wana mpe akomi kosumba na po, aosala nyonso tuka na po. Mwana esengi basoutenir biso. Toza déjà na Orlinianti, mama la patronne Dorcas Aigle, toza na Nathalie Loko. Ah, batindi déjà basoutien mpo bamema papa na hôpital. Olobi nini? Wana apesi bango kaka bamerci, basoutenir yango na bikala. Merci beaucoup. Na Eh, malembe malembe, eh, malembe, eh, eh, star. Mama, mutuka yango eza wapi? Mutuka ezali, papa. Simba kaka lokola ngo te, moto azomona. Mama journaliste, napesi yo merci parce que na travers émission na yo nde nazwi bato misusu basoutenir nga mpo basoutenir nga nakende hôpital. Omoni biso bakristika toyebaka zeka luzeka prêtre, mais lelo namoni mpe Glodi Baga kilo ya Bandali Onevita Toto. Merci, merci na président GG Bosemi et puis na Oliniati. Wana eza mwana na ngai. Le jour ntango nakoyaki na stade, ye motu atielaki ngai mai ya moto. Sikoyo, leader, po fo oluka obonga liga mpena, osalisa nzoto obonga mpo concert na bino États-Unis okozanga te, po yo deja obinaka pembeni ya président. Conseil ya États-Unis, yalobisa président ya ngai Félix Wazekwa, pardon, vraiment, drummer na biso Ketchup azala te na concert wana. Oh, Ketchup asali? Parce que Ketchup moto abomisi ngai. Azwa ata Migilin oyo ya papa na biso Adolphe de Mungesi. Migilin abetela biso, parce que Ketchup, ntango tobetaki na Stade de Martyr na spectacle wana, nabukanaki parce que Ketchup babaki kobeta ndenge baya kobeta na drum. Anda obeta ndeni? Okolakisa no ata? Nalakisa mokie, zela. Bon, ye ntango abandaki kobeta, soki abeti akaka kra, nga mpe nake kakaka kra. Soki abeti araka kra, nga mpe nake araka kra. Soko partie moko abeti mwa brutal, akakata krakata kra, nga mpe nalandi ye arakata grakata rakata. Oh papa, osilanga mpe bongo te, nga na obialakisela. Alakisa danse. Papa, kata émission, kata émission, baba.